te balingami balandi ya emission na biso ndako ya makambo epai wapi tolobaka kati na ndako ezobe na makambo ezala na esika baliaka to sala manje ezala makambo ezala na esika balalaka to pe chambre bitumba pe bimaka ezala wapi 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 ezala ata na cuisine pa balambaka ezalaka na makambo yango wana toyaka awa de temps à autre pona kosolola ndenge nini to sala ete makambo wana oyo ezalaka kati na bandako na mabala ebebisate mais esala ete ezala ba occasion pona biso kobongisa po makambo nyonso emonisamaka etalisaka faiblesse ya moko par rapport ya moninga mosusu soki to saleli yango malamu ekotinda biso to eba pe kosupporter moninga yango ekosala ete mabala na biso evanda na kimia. Lelo to bandi emission na biso na zwi maloba na lingai kaka na pesa bino mbote me nazo zongisa maloba epa ya mama oyo bolingaka mingi o mama Baboul ye pa pesa bino mbote bongo sima ko pesa bino mbote to kokota na kati ya moboko ya makambo na biso na mokona lelo banda ko partager pendant que mama Baboul azo zwa maloba. Merci. Mbote lisusu bandeko balandi ya emission na biso ndako ya makambo comme d'habitude toye lisusu na pokwa lelo vraiment emission na biso lelo kozala moi muke différent hein moi boke c'est muke parce que tozoke na suka ya ne mais avana kenela na musika ngina pesa ba nyonso ba koti na pokwa lelo ba joyeux Noël. Vraiment, on a vu que c'est le cas qui met décembre. Le roi notre commune en voulant s'y quitter, nous attendre vers fin de l'année. Je crois que la fête n'a bien eu à nouvelle, il y a Noël et le cas qui toko. Bon, c'est plus là qui mingi, malgré date en la Ganangora, Gandere, Tokansane, Toyokarawana. Mais le roi est toujours à Kajé, mission sur Kota, Akaranakata, Jango, qui est fêté Noël parce que ce qui est soyakate. Ah, ce qui a yakate. Nganayo nami, tout n'a pas été à la wapi. Mais grâce, gloire à Dieu, Yesuaya, à Pambola Bino Bao, au Fetaki Noël, à Pambola Bino Bao, au Koti, Ornella, moi, Dimbombo, et à Yoyangoana, Libanga, ma joyeux Noël, et Siko Zwami. En tout cas, tout sepeli à Mingi Ning, Bozo Kotende, papa, pepa, lobi, bo partager, parce que Oyo Ezali, Libanga, Yasuka Mvula, soko raté, aïe, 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 aïe. Keba okota ne okto banana mwa mawe, parce que li banga souka ne la ki toko makasi. Nzamba mona yo apambola yo mbote bele na oyo akoti, partaje, banda ko like video na biso, banda ko tchaba jem, banda ko tchaba ba ko seka, ba esengo, po ba nyoso ba zo kota na ero, ba mona ke non, to za deja na katya masolo, to da deja live. Hein? Nzamba mona binondaka makambo ya makambo tolobaki ebele ane yango ekomi na suka soko ozongi na libandeli ane tilelo tolobaki ebele bongo tokokota malembe kotoyeba oyo bozwaki nini bosimbaki nde tolobaka toyaka te mpo biso toleki bino te toyaka te mpo biso toyadanze te toyaka kaka parce que mwa mayele mokie o toza nango hein? Balobi Pierre moko e dakape pona kotonga edifice pona kotonga ndako omuna ka ndako botongi building kitoko momuna ka libanga moka mukeka ka izanga ki lobi building wana kwei eh mwa libanga na muke wana yanga bisito yaka na ngoto yako kota ka place wana mwa vide wana ezali ponda kuna bino kwei ate libala e bumujete e ninga te malgré bom susu batoli yango bayoka ka te na ebite nzabe ka muto e bibo ezala ngonde wana tukenda ba class professeur Kakamoko, Sige Kakamoko, mais le premier Azali, le dernier babendi mokile babeli lecheke bazanga ate. Donc c'est ça la vie, mais to kolemba te to zakaka wana to konye ko beta sete. Nzamba pambola yo amona yo lelo emission na biso Azali a téléphone ouvert. Hein? Donc téléphone numéro réalisateur a Rolex la bino place wana. Dekozo kota, soko sepeli ko benga, ou bengi paske ou profite peut-être na mwa une minute te rope sa yo, ou souhaite ba bon, ba nouvel an, peut-être ba bon ane, pour toi na kondima, et te koma, donc benga pso na WhatsApp, numéro yangwana ba tchè na ekran,
benga souhaité on a na 1 minute ou 2 minutes min te so me rolex kaka to kati opo ba je crois que ba kokota ebeli nzamba mona yo pambula ndako makambo ezaka makambo azato kokota na mvula sikata to komina suka ne sanyezo kwe ya bana bazole la pete problème te nzungu ezo kwe ya kuna vere e pasuki nango atape bana batete ba vere pe e pasuka kakaka ezala kanaka bongo mais yango te mte kosa ke libala e koma na suka to komina suka mbula meto suksi mabala te to suksi pe conseil te conseil ezo koba se koba to landa mino tina 2004 toa sima na bino kaka nzamba mona yo apambola yo partager massivement toa na posa bo kota penze bele parce que lelo eza de lelo eza lelo ya mkolo mususu le 29 je crois si je ne me trompe pas le 28 ngala leki si mikolo nzamba lola toa le 28 décembre ya 2023 ekozonga kate donc eza kaka le 28 lelo eza kaka lelo donc so rater lelo to kutani kaka année prochaine, mais l'unité yo au raté. Zalawana, Ndeko Grégory Lupenzi, Zamba Pambola yo, Ndeko Koti déjà Nzamba Mona yo, Nzamba Mona. Zela to ya bana Ndeko oyo. Wana nani abi. Allô. Allô. Ndako makambo. Wow. Ah, wana to yambi. To yambi papa biti. Allô. Yes, molandi monene ya ndako makambo. Boni kuna kimye zali? Nino. Allo? Kimye zali ndewe boyevi. Tozo landa bino. Ah, siko soki... Allo, soki tozo landa bino, kimye ya mkolo zali. Ok, soki obengi boye, soki obengi kozala pembeni ya television te, pousa na musika ya télévision parce que soki zo yoka télévision et bando pesa yo ba retard. Allô? Ok. Papa na biso biti akoki ko bandela peut-être sima parce que une minute na ye ekoki. Yo oyo za na biso elongo partager. Grâce à Joy. Wow! Nkolo ndaku makambo. Nzambe apambola yo. Bonane. Tozo senga na yo oyo sio koti partager bande ko mususu ba kota parce que lelo tokosala mwa ba récapitulation ya makambo ebele so ibomoni thème na biso mokola lelo tolobaki mvula ya sika. Donc mvula ya sika na lingala ya ma kanza pena baloba mobu ya sika. Mobu ya sika yango neza thème na biso o ya lelo. Mais avant to kota na thème na biso yango na zo senga na yo o partager baninga mosusu pe to kozana posa na bango ba kota kozana biso elongo. Mais na lingina banda ko introduire koloba na biso boye. Oyebi biso ba oyo tokoma bana nzambe baloba ina biso to yamba Yesu po to bongola mitema lokwa to bongola mitema baloba na biso to tikala lolenge mon côté to changer veut dire ko changer bazolo bana biso vie chrétienne na biso e bando sala ba progrès to longwa na niveau moko ase to kola. Peut-être makambo ngwa nzambe to yebaki yango malamu te, to banda ko yebango malamu, to banda ko luka ko tanga makomi, to banda ko luka ko bondela po eme mabiso na level mususu ya kondima. Lolenge moko pe na libala, tango batu bo balani, bo vandi na kati na libala. Et surtout bino ba oyo bozi opportunite ya kolandaka mission na biso ndako ya makambo. Na poko alelo, lisolo toko so anabino eza mbula ya sika. Nzambe nde sengeli ya changete.
ndenge makomi elobi na biso nzamba za lolenge moko lelo lobi pe libera na libela. Mais biso esengeli to changer. Alors changement on esengeli est opéré na ba domaine nyoso ya vie na biso. Entre autres libala yango lelo tozo lobela mbula ya sika. Tangu tukoloba mbula ya sika, petete kuzape malamu na suka nango, na ndaku na oyana mwasino boloba, hey, mbula ya sika, libala pe ya sika. Ata libala ngo se kokisa inango 50 ans, me soki, apre emisyon yo bokoloba, libala ya sika, e kuzala esengo na biso, wana tozuze la bandeko bakota, na zongi si susu maloba, epayi ya mama babul, ame kalisusu koloba mwamu kep, sepanda, yo partagé so ipo ngo benga na téléphone obengi mais conseil ezali que so ki obengi kende musika peut-être ya télévision na yo ou bien du mineur volume ya télévision na yo po biso na yo to yo kana malamu à partir ya téléphone mama malobi pa ina yo. Merci beaucoup papa baboule bande ko balandi ndenge to zolo bawana ane o eleka ki to lobaki makambu ebele to partager ki penza ebele ya ebele. Papa pa lobi nzambe kam tatika la lolenge moko me biso batu tolinga te to bongwanaka nzamba nuna kate me biso batu tozo nuna nzamba bela kate me biso batu na sena moya tika biso aba pe to bela pete me ba kondisyon to kuti na sa mokili oyo diabla yeko chami pepe to koma ko bela ozomona me nzamba tika likaka na bonzambe na ye Nzamba kufa kate me biso to na temps ya temps o za limité o za li ke un jour soki yeso a yete ngana yo to ko leka kaka ba génération mosusu pe ko ya po ba ya ka pe liboso na biso ba leka biso me to ko leka kaka yango na sengeli to changer na mabala na biso e sengeli mbongo na penza e kota to li to ki ba to li e belé to lobi e belé to parla ki na basije mso esake lokola neti makamuna lo ba oye sila kate continue ka likambo mbongo ndenge nini ko gérer mbongo na foyer ndenge nini boko ko partager ba tâche ndenge nini boko ko garder moi mbongo ndabo pona lobby ndenge nini moi si azala transparente envers mobali ndenge nini mobali fa la transparent envers moi si na ye ndenge nini boko ko bongisa te mama nga zwa ka un likuta ngala zo akademi bo sangisi atoko sa ndenge nini pona transport pona bana pona famille biso to sa auto na ba famille na Afrique ba tombola ka miso mingi ba kotoyo ndenge to ko kabola ndenge to ko sungela ka bango to sambela ba premier ko ya ka pe kuna te poso de ko ya pe mingi biso mo ite épargner ko sa te est-ce que nyonso wana auto lobaki ezwa place est-ce que changement ezali est-ce que bo trouva solution Tout le monde qui s'amène au rappel. Est-ce que vous avez une solution les cambois finances dans la cunabino? Tout les cambois finances c'est quelque chose à bongo. Mobile à zéla, car moi c'est sur casa chômage. Mobile à commis moi à malamu, moi à malamu paye moi à bongo. Et puis que oh y'a un pierre car sur le pot cinq pieds paye. Ça lui moi fier. Mobile paye moi c'est personne mobile à haut salaté. Mikolo wana y'est pas lui. À commis moi chef anda. Mobile à cinq. Ah personne n'a moi dit livre. N'a pas été tourné. Ah n'a pas été à tabaninga. Tamso to gomela ta moi j'ai moi c'est pas ça les moi fier est-ce que si là té yo aux ana système so to gomela fin de l'année savinga moi sinon so si ici a so ba cadeau a sala yo boy na boy comme so yeba ka que moi so ça na saving au moins créer ba premier belé o na koko fouta té reste si ko yo mbongo yo zwaka o saka nango nini to luka ki nyoso wana bosa nini bo bongisa est-ce que za motuna bo bongisi Bobongisite, so bobongisite bandeko bobongisa. So bobongisa ki telefone ya ngwana liboso na bino tola posa pe bino pe bobenga ka boye bisaka biso ke en tout cas na likambutel boye moi difficulté zalaki na likambutel boye moi difficulté zalaki pendant ke bozako le kana ba émission awa vraiment esungi. So ko tanga pe kombote eza problème te. L'essentiel kaka bandeko balandaka pe baye baka pe ke o ni solo baka pe awa e kenda na maite. Donc changement peso kota na mabota na bino mwa ba bankampe ya bien bozo zwa. Ezaka ateke nyoto lo baka eza ya malamu de lo baki ozu o yo mone eza bien pona yo o moni ke bon o pona nga eza inutile o tiki. Ezaka na onka bongo eza choix ya moto. To koti na classe professeur apesi kou mousou sa ozwa 5, mousou a zwi 4, mousou a zwi 0. Donc indépendre gara ndenge e ozwe li matière ango. E liko bate ke moutou aza zoba te, po aza ne kaka achene e mo lende te, a fongol na e penza ma yel na e ta komprendre, e logo nye liko leka. Po ne je ne kwa pa ke nzamba kreya ba zoba na mokili o te, nzamba kreya zoba te.
po alobi asali moto na image na ye na ressemblance na ye moto aza na image ya nzambe est ce kozo azoba moto asali o aza na ressemblance ya nzambe est ce kozo azoba parce que nzamba azoba te soki moto ye moko c'est que ye moko amilingi ami comme ça na ye zoba moto ye moko alingi alingi na ye te. Donc yo penza oboyi na yo yango no boyi na penza changement kota na vie na yo oboyi na yo yango no boyi ba gérer yo oboyi na yo yango lingo za no ka kipi di mbongo na yo ya yo kaka na ya yo kaka ya yo mais ezaka no pe mabete mais soko zo comprendre que un jour ah balobi 1000 eza ya moto mais un jour ezaka ya nzambe mukolante ko koka o ya ko regretter ba bêtise no so sala kala ou qu'on regrette donc et qu'on a la penza passe pour na yo et comme déjà trop tard bon bah si je savais c'est un verbe mon mabé hein un verbe hein un verbe savoir quoi mais c'est quoi composant on a na passé passé ni noana si je savais passé ni ni bon il y a passé ni ni bon débrouille qu'on a passé car elle en passé voilà au moment si je savais trop tard moi au récupérer exacté au moment où ça l'effort que au changer mais dès qu'on change au comme la micro mouquet pour au se rattraper et comme déjà trop tard donc il y a un royo tant aux hommes makasi ne va pas comme la makasi buka mikou à pour minou n'a la minou et belle n'a mon nom n'est pas un gars botting à la colis n'a bimi minou mais le lomino et tira la dambo minou souba longola donc la zara difficulté et mon pour la mousouni bien problème tel agar si kokaka ou la poussou lia mais mon lia mousouni ma longue et moi au bouka ben mon coup et en temps profiter tant aux hommes minou bouka mon coup à profiter tant aux makasi sala bolam sala ou esengé lio sala ya bien kolona mabete parce que mon coup bouka ou écouta passe pour nao eh ba mama ba papa ou bolanda rabiso pour qu'on y repartage et l'imbo kota e belé na zo mon abino tena ba écran n'a pas sa vino ba joyeux Noël. Je vous dis bonne année parce que vous avez l'émission sur 2023. Donc, vous avez 2024, vous avez en janvier 2024. Alors, si vous avez continué, vous avez une bonne année exacte. Vous avez continué dans mon déco. Kadi bless. Kadi, yayo yango wana. Joyeux Noël. Kadi bless, joyeux Noël. Et puis, bonne année pour nous continuer à être en balo, à battre les langayo, à bomber les langayo. Martin Bakana pa zawana. Wow. Papa Martin Bakana, joyeux Noël et puis bonne année au kokota nanko. Le kokota ndaka makamo yo kokota nanko. Donc nzambi a kokota 2024 nanko. Divine grâce. Ah voilà. Namwana na mobali na ye bazawana tata pasteur Frédéric Mouyesu. Azawana bino nyoso bonne année nzamba pambola bino apambola mabala na bino tozana besoin na bino bo benga pendant tozo loba tozo konyo ko pe ba conseil tozo ko rappeler bino makambo to lobela ki moi ça la ka soin na nda ko ma divine na bi mama mio sunginga makasi en tout cas divine e kozala bien sori po bengi bande ko pe ba yoka yo ndenge nini po ozwi moi ma teya abangi soka mama mama lobi tana kwa ya kimimbangu agita na kwa est ce que na bosse le quoi te est ce que ngeza propre voilà omoni moi ça maile babia tonga nda femme sage oh te lo bati anga femme sage jemi makale pa bonne année joyeux noël en tout cas nzamba mona yo bonne année voilà nzamba mona bino no sobozo za wana bozo ba bonne année ba bo olingo lingate bonne année encore au kotango hein. Tu as dit que tu as dit que tu as dit mama tu as dit que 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 tu as mbongo que tu mbongo dit moko ya likambo oye bebisi mabala ebele mabala ebele bebi. Lobika na uchu yo kali solo moko nde kwa obetelanga abi papa nga mobali nanga so na moni elamba na sombela ka epo na lingaka lata ndenge nga na lingyazala na bibi saka mbongo ata combien na sombaka mobali nanga so za besoin carte nanga na pesa ka e mobali nanga yebi salaire nanga mais malheureusement na yebi salaire mobali nanga te mobali nanga sombela nga et l'autre côté on dirait mon bal nanga ngai na mutu na ye na existe akate mais par contre o yanga inyoso ayebi c'est vrai toyokaki mais na nyina lo bana bino na pokwa oyo e kozala mala mumbula sika
makambo ekoma ya sika. Amen. Makambo ekoma ya sika. Tala, mbongo esepe la kapete na muto oyo, amone la kango kake koma ya yemu kwa kangyango. Mbongo pe linga bongo te. E sirtu na katia ndaku, mwasi na mobali, boza na transparansi. Tala, très important. Bino mi bale. Tash oyo ezana mukongo na yo, biso to yebite. Moi sino ayebi tashu ezana mukongo na yo. Me oyo ezana banki no ayebite. Kokamwa. Moi sino yo, akoki ko explique biso yo. Me akoki ko explique biso banki na yo te. Ndenge mo pe ba misusu, yo mobali okoki ko explique biso moi sino yo. Me, banki ya moi sino yo, oyebi pete ezala kandenge nini. Tala biso ba oto sala be fora. To salabe for, nanda ku mwasi nanga, yebi konti nanga, ayebi karti nanga, yebi pini nanga, to suka ka wana te to kende na bana, bana ba yebi, mama na bangwa kozwa karti apesie, kendo retire, denga mbongo na kwa, go tune pini te po ayebi ke pina mameza akaboye. Eza biloko très important, ba msuba kufi na mboko oko, telma, abombaka, bayebi pin na yete, bayebi makambune ya bank na yete, akufi mbongo pe kangami kuna na bank, bakomi ko lukilango ba solution. Ba lukilango solution, papa ba pesi ya kuna ba charite, pandako tiki bana na bandeko. Gestion ya mbongo eza très très important ba couple. Ezo bo mama bale, bo mima bale bele, sirtu na ba mboko yo. Oyo mwa opportunité zawa a part musala yo salaka so zana bana ba ofuta mwa bana me ba futa bana wana pona bonheur na bango po bana wana ba zala bien po bana wana ba vivre na kimia lokola pe to memanga mbuna Congo mbongo musu ya bana yango ekendo we deba tuna Congo cependant bana na yo awa mwana azo mona bana baninga le mususu bazana PlayStation na ndako babetaka ye PlayStation akozwa wapi po ye mbongo ekendaka ko edeba noko na kisasa hein donc tout ça l'effort to ye ba comment est-ce que to ko gérer mbongo na biso po biso moko to zala bien bana na biso pe bazala bien lokwa to zali kamba mbongo na koti mbamo likamba ba projet comment expliquer que ba couple belé to loba awa moi sha za kana projet na ye mobali pas akana projet na ye. Mobali a ye ba projet moi si katonga na Kinshasa mukolo maso akoyaki. Hein? Mukolo maso akoyaki. Siko petit frère ya moi si abengi téléphone ya na musala azuyete. Abia tikana benga mobali ne. Abengi ya mobali ne po yebi ke bango mbale baza 1. 1 plus 1 égale 1. Mobali a yambi. Ah bof. Ndenge to zawa to kwe ni problème. Problème nini? Oh, moni kuna na chantier, maçon akwei akufi. Chantier ou wapi? Oh, kasi chantier ou ya biso, oh, totonga ka, oh, yaya, botinda kambongwa wa. Eh, na chantier, en tout cas, nako yebisa yaya. Tala lèr mobali a yezo information. Natanga mabe. Lèr likama esali nini? Ekwei. Vraiment, to sale fort. Même ba projet na biso, to sale ango ensemble. To changer mvula sika makambupe ya sika façon na biso ya ko sale la mbongo na biso to komisa ngope ya sika so ito imite ata papa biti na mama remise e ko zala bien vraiment bande ko ngai to sungana eza bien pour na bolamu na biso moi sino azala mu paye pa na yote mobali no azala mu paye pa na yote boko sara biso lo bio 1 plus 1 égali 1 mais sobo comme na mambambongo boko bidé tamso 3 pe kutu eh oh 4 kutu kokamo 4 kutu makambambongo nde sobo mabiso vama tozo kende mbango makambo ile telme belé na lingina baksali kambo moko likambo bolingo ko bosa na te baninga pe baza ba bona ne na bango yo lo ba likambo bolingo likambo bolingo bible lo bina biso car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique. Moutou oya lingaka, apesaka. Moutou oya lingaka, apesaka. Po bolingwe sukaka na malobate. Bolingo fwez a la pena ba acte nango. Tala. Noele utiko lekawa.
bozwaki nzete oyo pelisaka minda na kata ndako nini abenga ngoni na mno wa mboka sapin sa sapin bochaki sapin sapin wana oya bino bochaki mama sombaki bakado abana tomonaki mais tomonaki kado papate papa pa sombaki kado a neve na yo saka na ndako mais kado mama tomonaki te tala sale fort mbula sika changer na sapin au tchaki et l'okote. Celui qui aime donne. A ta fleur à pambo, kope sa moi sinon a ta fleur te. O kope sa mobali no a ta fleur te. A ta na bon ane oyo. Leto zolo ba bon ane, yon zo a ta moi fleur. A ta moi chemise. O sombeli mobali no. A ta moi ki mbundi. O sombeli moi sina yo. Celui qui aime donne. Yo pe sa ani. Biloko pesa ngana ye biyao. Metobombi yao po bana ba Hollanda biso. Na wana ndo pesa ka facile ma. Me le reste, o pesa ka te. Bon, mwanyen to peso tore lelo ezate, poto lobi mvula sika, makambwa sika. Tozana kondima, ke ler tozo koma le 1er janvier awa, o change, o pesa mwasi na one fiske, e loko moko. Mwasi paza la surprise. Mobali pas à la surprise. A mon ake, oh, likambo est à la rate. Et comme une dengue nini, mboula sika, makambwa sika, to si to comprendre, poto landa randa kwa makambo, to bando landango banda janvier, ti to sou ki sana décembre, awa, to zwa quand même quelque chose. Oyo to sala. Likambwa bolingo, eh, hey, tala, bolingo ko, ezama sekite. Bolingo ezakama sekite, tala, yo oyo lingiko ba yako yebi sokaka ba lobi otomoni mwasi na yo na kwen wana na mobali moko ba telemi yo sikoyo oyebi te mobali yango nani osala yano pe na confiance a mwasi na yo me oyebi yo salonini soki pa bolingwezali so bolingwezali eko tungisa yo okozanga même maîtrise dans ce sens l'air moi si azoya kotaka na porte oyo kaka question liboso nani wana bwala ine na coin oka ah oh mtu to akine na coin yo yebia onde nini okasi batu basi ba mona kiyo ba ibiso eh to alaki na pa Freddy mtu azayi ko leka to kuta ine na coin wana na lobine to yakutu na ndako o azani pressé akei mbala moko kimia ezwami ah ezaki nde pa Freddy muteme mataki tension 0-0 Wane zo lak sake bolingo. Me bolingo angwe suka kande ngwana. Ya Giselle Mat. Mm. Bolingo angwe suka kande ngwana. Ozana ye wana unzamba pesio. Batu ebele ba oluka. Batu ebele ba osala ba jen. Bazo sala ba prier. Azo ata mwa molinga mi. Me yo mwa molinga mi yo zana ye wana. Atana ba perioda feti oyu. Ato zaka kutuliboko makashi. Okabarate. Sala ye mwa kadote. Quand on aime, on donne. Ma mamie, l'obana non moi moke. Bonne année, joyeux Noël, nga la zo se kamuke po na kocha wa na moni mama Safi la Colombe, a se kisi nga bonne année mama Safu, joyeux Noël, malgré le cas qui connaît ba Noël, ba Noël, ba Noël, comme ça, mbala moko, bonne année. Loko so kocha nanda ka makambo se ko kota na bonne année nanko. Moyinya linga lingate ko kotango alobi papa oniati bena be parce que na Noël oyo atato ngabazate be atato ngasombela ta mwasi ntata lo kwa kado oh tonga kaka ba agbamba ta liputa bamba aso ta butu ata buto na yemo ya verse nenge katana kibongo papa so batato ngapo mama Safia tongela buto en verse aso mbite asali mabeko na kamwe Nakamwe penza, ba bon année pa ya mama Cezaltine Moumé Sokia Lanzamba Pambola yo Giselle Mate, bon année, ba joyeux Noël ba. Papa le bani ni Mary. Mary hier. Happy Christmas. Voilà, papa makamalo ba bongo. Donc bo ya mbango ebele pa boza me bozo benga te. Numéro de téléphone to tie wana to ngabe ba ninga ba yo kamingongo na bino hein il get kudinga pa za
Ya Igete, merci Nengo Koti, joyeux Noël. Moi, la papa na bango. Joyeux Noël, joyeux Noël. Na bon, nani peto na sima kuna o koti ango na nko deja balinga te. Kati blesse yo wana kusotoke yo, nanu melume. E, komba o matate. Ya nanu te. Ya nanu. Melume. Mbosani ya nanu. Na mbosani te yo kati na beti yang mbala bien. Melume. So na prononce bete ya danu lo baka ero yo Merry Christmas, Merry Christmas, ba bon année. Ndako makambo, eza makambo, kokanza teke le kwa tozo leka, ne 2023, tozo kote na 2024, nde makambo eko sila, te po sani ya 2024, oye ko pasuka, eya deja na mulongo. Verpe oye ko kweya, eza na mulongo, me, ke baza na mayele, ko tike lango tante. Ou bien se comparer pasuki louke lango solution parce que Satan a pe a tika la kate azo landa biso na sima yo ka sa tika la zo kote na 2024 donc kote ngona ekenge yeba ko gérer ndaku gérer mobali na yo gérer mwasi na yo sunga bana na yo soko za na bango soko za na bango pete ko regretter pete Ponzambe mon quoi le bari na Bible na ena ndaku na ebi komba bakoza la kate salaka toujours na kondima atana dernier coup de sifflet quelques minutes avant match si la Yesu alinga ya yoko kamwa uzokota na pasteur mama pasteur mama Deborah Mavaku voilà azana pointe abenga pe pasteur mama nzambe ya pambola yo Merry Christmas, c'est le cas inango. Happy New Year. Bonne année. Assez important qui déjà. Si vous toi bonne année maman, ça me apambola yo. Abie, alobi ya lingi gift. Ah, gift. Gift benga kasoro bengi bongo orozwa. Orozwa gift na yo. Voilà. Ah, maman sa fille la colombe. Nzambe apambola yo. Bonne année. Mais bon, benga na téléphone. Boye bisabiso makambunyo son tote yakawa. Et sali nini. Est-ce qu'il y a un changement? Na couple na bino. Et loko moko échange. Numéro à téléphone yango ana. Bo benga biso to sorola. Lorette kaninga benga. Benga ofunda. Est-ce que c'est tonga? Rose bijou. Benga. Benga oloba. Basali nini. Nini ekomi. Toza na posa to yeba makamunyo so wana. Tolingi changement. Toza olobe la bolingo. Tolobi bolingo. Quand on aime, on donne. Rappelez l'herboda ki nan ou ba fiancé. Obano ko sombele bilamba. Oyo kutu. Ya yebite. Avanda kaboe. Amuni yo ye. Na mwa koli, oya yo, ake fungo la boye, elamba, tale elamba. E pi lero na osombele bilamba, so osombele ga elamba. Elamba wana ya baba te, zaka oye lobaka. E ganga. Ezo ganga. Nazalia wae. Jamo osombele kaye na pero da fiansa osombele ye elamba baba, ezate. Me lelo, bandabo kota landako, ate elamba baba. Ezo kotate. Elamba baba ezo yate. Vraiment changer quand on aime, on donne. Ataba moyen ze belete na o muke ozana ngo wana. Tala bino bokabo sakana ngana ko donner. Mobali no ka ko tope mwa sinayo. Oye kaka o uti musala sombelete, o sombele ka bombo. Oye o chéri na banda o kanisa yo. Nabi ah na sani na le bombo na lekili boso ba bombo na sombele yo bombo o pesi e bombo lera o lia bombo wana webi makansi ne mata na mutuna e bolingezo mata please makansi zo mata na mutuna obi oyo azane loko te azo somba bombo boko mko wa kozane loko ezan denge nini quand on aime on donne Kolo bena ye kakate bolingo. Na lingiyo. Kobete la ye tolote. Na lingiyo. Esengeli yo pesa. Por confirmer bolingo na yo. Na banda o seka. Liboso ya emisyon. Nga mo na oloba. Na lobi e pa na biso ba indo. Mwasi. Oye liye flair. Le msou. Omuna. A otalo na li sumoka ma be. Oye liye flair. Mais, bande ko basi,
Nangina profiter pena lo banabino. Tozo lo ba ah, quand on aime, on donne. Bamboko toye, toye okuta ba dona kana ba flair. Flair nem te renya, eh? Flair, flair nem makam. Te renya ka. Ba pesio moi flair a wazwa. Sepe la na Congo ba piaka yo flair. Koka moi. Hein? Ba piaka yo flair. Ba pesio flair sepe la. Sepe la parce que quand on aime, on donne, il faut ressala quelque chose. Muninga mona ke preuve d'amour yangoyo. Aola ksanga ke alinga kanga. Bientôt à Watou Kende le premier. Mvula Shika. Ça n'a pas mambo Shika. Ogo pia enin. Ya Freddy. Ogo pia enin. Pesa ye. Pesa ye. Ozana ba moyen nyonso ya ko pesa ye. Pesa ye. Yo tuna ka ya Freddy. Bongo Jemai. Ah, Jemai. Jemai va bina tuno ogo pia enin. Pesa. Pesa ye quelque chose. Bilo ko tolinga ko pesa mingi mingi ka o ka o yebo ya vandi na ye mwa bisu chwa bisu chwa pesa quelque chose oyo bijou eze lo ko soni bisu eze lo ko mesana elo eze lo ko mesana po pesa kyango so ibana bazana na mo pesa ngwe zate o banga so ibana ba atende chwa ya bien mama mi bo pesa loba. Merci, Bandeko Balandi. Tozo seka, tozo sepela année asikezo ya. Mais to se rappelé. Jemai kalobi a opesa popcorn. Ah, Jemai. Ah, come on. Bon, to lobi ka même. Ah, Polymer Nguissani Nzamba Pambola yo. Mobali a mama brinette. To lobi awa soki mutu alingi a pesaka. Opesa ma brinette nini. Yo, Jemai, pesa popcorn, ya grâce bon. Il va dépendre na yo, hein. So, il y a popcorn, bon. Le bon a ciné, nanda koute, pardon. Popcorn, ah. Nga la koti na ma kam na binote, mais na lobby kaka. Merci quand même pour pese réponse que, a ou lia popcorn na yen, zambi penza a zana bino. Eh, tozo seka, tozo solola, tobo salan katolite. Moi ça mayele na ngana nya ta CTR wala papa pepa zunga maloba atonga kanda kutolobela ke kombalele ki awake to tangi na Genèse tina Apocalypse mukanda o Yesu ki na kangi Bible pana ke na ke na carte afa kanga Bible na cheke na carte géographique za na mpanza Bible wana na Monica ka ba peyo wa Yesu atambula ki tambula ki na fuyé na luka mason ya mobali na Bible. Soka azalaka na bagi na papa Apolidor Ngwisani soka azalaka pesanga bi verset biblique pesanga verset biblique et pa yapi balobi un homme sage bâti sa maison ngana mona kiti balobaki na femme parce que moi sinde mutu asimbinde ndaku yemda tongaka balobi ni na bengi. Sœur Nabiso Lorette Kaninda, a salainga remarque que bazo benga biso na téléphone tozo zoate. Et na moni plus de 3 appels awa, mais na ebité pourquoi elle quitté. Topé sa ya Lorette maloba. Ya Lorette, olobinin. Malobi, Merry Christmas na Happy New Year Nabiso so bozo anda biso. Surtout Nabiso mi balé, papa pépé na mami. Merci. En tout cas, Oza penda li pambo li po la biso. Amen. Tike kolo ako bala ko pambo la bino. Pea ba ebele. Amen. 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 Yaya. Nsamba pambo la yo. A pambo la ndako, a pambo la nyoso bozo sala. Amen. Ok. Toke te kono luka mtu msusu na moni ya benga kiawa. Loko la zwa ki biso te biso moko tola ndela ye. Ok, alantanda papa pazo benga wana na nalo nazako lobake, mwa sa mayele azo tonga. Mama tonga parce que pouvoir e pesa meli yo. Yo ne mutoza vraiment, so soki ndako e kwei. Donc to kondane mi balite. Quelque soit situation, quelque soit problème. To kondane mo balite, to kondane yo mwa si parce que na bibe ba yem si so ke femme sage yende atonga ka nda. Zena tozu numéro mususu awa. Ok, bapele koti, bade koto zo landa. Hello. Hi. Did you just try to call me? No.
wana mundela bengi biso awa to yebita lo bi biso moto bengi biso to bengi mundela te voilà biso to zo benga wale zali ba technique peut-être numéro de kwa benga ki et que vous tombez bobenga na numéro na biso mama mi continue to zakolo ba likamba bolingo mais na monto lo bit to insister likamba bolingo mingi te nga siko na zone tanga bolingo kuna de nga zo bande basi ba tonga ndako na ba to zokota na de année 2024 awa nga na luki mansomo ba linga na monite nga na moni mason ya mwasi donc soki ba situation e belé pe na ndako pe donc soki totali situation biso basi tozaka mingi condamné parce que c'est nous o esengeli de to garder ndako bien nena zonga susu kala kala kato yako beta masolo awa ko fanda mabala ya yakato fanda yakato fanda fanda benga ki lua kutu vene. Sompa na français venez asseyez-vous ek wana ko bebe si masolo yakato fanda wana to lobela ki ango to beta ki sete to ligi to yeba ay bande ko balanda biso ya solo nusu lo baka ah vraiment ya solo saka ya ron impact te ils ont fait alors parce que to beta ki masolo ya kato fanda tali bala moko bo bongisi te na panda periode nusu ya kato fanda ezali bala malamu te ezali bala moza li pambolite ata bino ata mutu moko bongisi azate do bino boyo ka na bino ka bo chira bino en pratique te bolingi emission daka makambo ango te bolingi bo sepela ka bo mona ka biso ka de kana TV toba concept pesa awa ezo zwa penza place parce que to ose asiko bo pesa kabiso ni na commentaire to monaka ni na commentaire ke angai na lekaki boye boye papa babu na na beli bana to zwi message e outi e pa ya pasteur Raymond na Dublin yena mama Bibi Musongi balobi quand on aime on donne merci les couples qui bala un bon travail soyez bénis. Donc, batindi message à partir ya Irlande. Merci beaucoup. Reverend Nzamba Pambola yo, a Pambola mama, a Pambola ndaku. Bonne année. Naza kondima ke yo nana ko banga te na yebi ke opesaka. Pena ndenge to rappeler bot, lokwa to lobimbula sika bambwasika. Ah! Les premiers mama au baby na ona ba cadeau. Au baby. Alléluia. Continue yaya. Voilà, donc to sala par na biso ndako yakato fanda libala yakato fanda to lobela ki yango pe to yebite est-ce que na bato bazwa ki tan ya kobongisa bobongisi te so bobongisa peut-être ma kokeza la ki te mama papa sala effort 2024 to zokota to yebisa ki bino ba effet to mona ka biloko nyoso kaka neti kaka bongo eza na ba effet oyo ekwelaka bana surtout bana bazalaka ba victime ba fruit ya ba entrain na biso ba komaka ba victime ya makambo ebele oyo biso ba parents to zwa ki yango lokola masekite to negliger bana ba kufa ka komona so ata bato ba théâtre ba sala kango yaka to fanda boye bo fanda kaka bo boti bana na yo tangisi bana ba silisi ba classe me oko kamwa bana ndeba komiko lela yo bango bale bike bato ya famille ngamwe babi wana ya kabilanga na biso so bali ba boma bango te bako utiliser ka babiloko na bango ndenge diable azaka na mayi na mabe a utiliser ba chance na bango bana bazo bala te mabala ba ekenda basi ba botola bana bazo sala te misala ba botola mbongo te bana kitoko bana bafande lokala na ndaku souffrance na souffrance Oligo kanga bandoki ndoki ali boso yo tata na mama bobala na te okomona pe tang mususu bana ngo babali e pa ko kende kuna elandiye eza ko landa singeza ko kende se ko kende donc to bongisa to zo pesa to zo rappeler bino mu maleme biloko to lobela donc to e ba ko zwa ngo au sérieux papa baboule Tolo baka li susu li kamo msusu très important. Ah, l'air na ota la montre. Minite yo kende. Tolo baka li kamo msusu très important. Tolo baka li kamboa dialogue nandaku. Très important. Li kamboa dialogue. Manki ya communication. Yango ezo boma ba couple. Mbula sika. Eko mambula oyo. Soki banda tongo tibutu oyoki mungongo wa mobali to mungongo wa mwasi na yote omona ngo mabe etungisa yo mbulo yo tozokota ezala mbulo yo soki journée leki
yona mwasi no bozuita kofanda te bo solola. Sepanda bo ananda kubino mi bale, boba ono considerango lo kwa di sumu. Koma boza ananda kubino mi bale? Bana baza, bana ba o solola, na kwena bango. Bana ba alaga rare na ba sano, baza na chambre, petete ba o so na kwena bango, bango ba o solola. Me biso papa na mama to vandia wa, oya tenga mi na mupanzi kote na telefone, oyo kuna tenga mi na mupanzi na laptop, tope na telefone, li solo ezala kate. C'est très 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 dangereux. Oye bien komo sa anim. Tango msusu, mama kuna na telefone a otala, amoni mwa babiloko bachaka na TikTok oye seki saka. Lera otala kuna seki siya seki bakati. Papa siku place a vanda ya na mute mane oh a osekanin a komo sekanga sikole ya o kansande ngwana histoire ngo kuna pe tellement zelengi o seki li susu makasi oyoka a changer face edi arrête ça alobeli o pena ton ya kanda o muni pena ka lobi na ton ya kanda arrête ça moi si pele la hotel la boy eh arrête na arrêter nini. Yo fandi kuno sama kamono ngana okipete. Bongo yangande yo na ya kwa arrêter. Atika biloko wana. Tu vois? Tout simplement parce que mutuna mutuazana kwena ye. Communication ezate. So communication ezala ki. Mwa se aningalo. Eh papa. Tali kambona o seka. To seka ensemble. Atako seka ensemble bo seka kate. Oya fandi na kwena ekuna. Oyo pa fandi na kwena ekuna. Omona mobali azali bo ordinateur na ekuna lokola basaye la biso ba radio yi basaye la biso na ba television azana TV ne na ndaku azo faire passer biloko ne na TV na ndaku mwasi kuna na kwena ye ti bakendo kutana kana mbeto na mbeto opa bakendo kutana ye bi bakutana na mbeto ndeni oya ye mokona no aye kuta muninga o ronfle deja moya taloba la muka to bondela ezate bo bondela ensemble te poye déjà a ronfle ndengwana ozana risque bo bandi prière bo abandolo ba makamususu ya bandolo tanandoto dialogue très important bozwa ta ya dialogue bozwa ta ya ko se communiquer entre bino ba parents et ko aider bino pepo na oboko la bana na bino peut-être maman koza na remarque moko sali na bobo ya mwana moko papa koza ne loko moko sali a remarquer na bomo ya mwana akofandi sa mama tala likambo na moni boye boye bo to lukelango solution to lukandeni to kosala mais so ki papa moni abete la mama li solote mama pe moni abete la papa li solote ti mwana obeba mko mususu mama oya koloba na yeba ke ko suka boye na yebaki usuka bo papa bo baluka ah oyebaki na yebaki kopo na banda omuna makambo ala osala oyebisanga voye un peu pai to komu kokende dialogue est très important loba mke pona dialogue pito kota lika mususu ah lelo bobenga ah baboy ko benga balobi telephone ezoleka te rien telephone ezoleka voilà toza wana pona bino to linga bino mingi to lingabino mingi yango moni tozo zonga kaka dialogue. Soki ezate to sito lobelango ebele awa. Soki ti lelo bozaka nanu bongo bosa le fort bozon sa dialogue. Po yango nimte kreya ka soso ambiance ngana zaka na uti musala na zongi. Obona papa mama mi yaka ah obengelinga nyango oh yaka ah ngape mbangu na yelo kwa ndeba kibaka blanga ba million. Oka aina mona kili solo moko awa na boy na seka ngamu ko fana na to seka biso mbale ngabe ah elo ko beke ngaka ya bo to seka biso mbale mona ngabe na fandi to seki ngape so kina na seka na bi ngabe na seka ngabe ki bala yakota elo ko ezali awa oka mtema te ko seka yebo mona kata na ko seka to so kreya ambiance na biso to kreya na biso dialogue na biso ya solo air mo pesa la ke a compte na musique a tie ba casque parce que ya za musicien nebo ebika musicien le ba mama na nga ya benga bongo abia pe pa za musicien
atie ba casque na mato ya ko ti akei me na yebike no isa musala zo sala lobi lobi e ko bimisa mbuma na yango so bela monica zindi azindi muna ina tomole non casque mo ngabi ayope longolo na mato ipe na posa to beta na mo de solo mo bona mo na e mati na mutu nanga na kang sake bela tv bi kanga na pe tv so bo kanga tv so isa emission la très important le gars ba youtube zo nga kanango tia ka si pose uzo mona créer ambiance ndeko igeta lobi mama grace zwana o popcorn ya igeta kudinga bi mama grace zwana o popcorn mi avo popcorn ke tonga ah na tonga pesa très important bon so ko bouton mo bani na lobi a bien so ki bouton na ye a veste kwei mo tonga wana la muke me ko ede ozo ngse la e bouton na veste bien na chemise ozo mon eko ka rappel idusu tamso mona mwana sali peka awa chemise fongwa mi papa linga chemise wana mingi okoko zong sele yango soki machine ezate nyo se taka ezaka bien voilà donc créer dialogue créer ambiance très important okobuna ke ngala kamwa ka mama mie yo zo nuna te ngande ko seka na tisa na pesa ngonde place na pesa penza esengo place pesa ngona zwa na mukilte na luka onga pe mena ya Yesu na pesa mu place na sekina sekina et puis ngamona ko sekisa o et puis mutuka so ka tele longi na ngai na ebiso mona ngala za ka dessin animé so pena ya ka tintin so pena za ka Mr. Bean na ebate munu so munke longi na ngaka ka ateli ngaka ka abando seka se ngina tuli na mina tuni nga siko o sekini mon pesa ka joie yemo za ka mutu esengo oh nous na te ko nous ne ko ya te ko za musika parce que le gars ka boye et ça ka boye mais so chango boye ba rid e ba ni ko finana e ba ni ko finana créer ambiance créer vie ye so za na kati donc ta la kaka papa baboule ouais na kanisa ki li kambu mususu to za ki koloba compréhension et za li kambu moko très très important to lomela li kambu oyo trésor kubadika trésor image nzamba pambola yo merci pour la présence na yo et balobaki to bandela na merry christmas merry christmas happy new year voilà pona yo trésor kubadika tozako loba likambo ya transparence être ya ki transparence te to loba compréhension compréhension voilà compréhension tala eza pasi mutu oya uti na ndaku na bango na babitidi na ye yopo uti na ndaku na bino na babitidi na yo na ba education na ba education na yo eza pasi po bo vanda ensemble e kende bien mais parbi makambo esala ke batu ba fanda ensemble compréhension eza très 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 important voilà. So ki ozo comprendre moi si na yote, eza déjà mbeba. So ki pozo comprendre mobali na yote, eza déjà mbeba. Yo kanga malam. Nga na yebi moi si na nga, na ye kola ye, na yebi R alinga ga G, na R alinga G te. Na yebi R aloba makambu o eza serye, na R oyo aloba makambo ko considera ngote wana ya nkaneti eza ye. Po R mo waza kapena joker. Ah bon? Ok. Donc na ye biye. Ye pe nenge za wana. A ye binga. A ye bi li kambu boye pona loba na tato yo. Fona loba ngona minito yo. So na lobya ngona minito yo ko leka bien. Po tuko se comprendre. Compréhension est très important. Yango luka oyeba mwa sina yo. Siko eloko e kam saka. Bosali 10 ans libala. Meti lolo yebi mwa sina yo te. Yope mwa si oyebi mobali na yo te. Po makambo mususu mobali no asalaka. Do yopo na yo omona ngoneti. Omoni yango ka lelo. Bando ye baye. Ye pe makamusu yo salaka, après 10 ans mariage, amon yon dide li kambwa sike bimika lelo.
Pourquoi? Parce que boye kolite oyo ye kola moninga oyo po ye kola moninga yango na bokoma kana difficulté ya ko se comprendre compréhension tala ezama kamu mususu wa omoni yango pinza mobali no sali ma b alobi ma b oye bi peke soki yo répliquer moto e ko pela Oko boma ngoka na compréhension. Obomi ngoka na compréhension comprendre. O comprendre ye. Si kondengo comprendre ye wana. Olekisi ata mwa mikolo. Muko mususu vandisio bi papa. Mukolo wana na boyaka moto epela. Tala yo mopo ali kambo yo binisaka. Tala ngope na bien. Omoni ngope na zaki yango. Muta ko comprendre tout simplement parce que il y a y compréhension. Bokoma na lingala kutu moya sika ibima mu comprena eh yango bana babongo eh bongo penza bokoma ba mu comprena o comprena ka muninga te do yo koma parole nyoso ibima na muno kwa muninga pona yo ese sens yo ali metio pelisa moto compréhension na kati ya libala ezali très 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 important. Oye biso boza ko se comprendre. Même bana na bino. Baba ndotala bana obakoli autala amoni acte moko eleki mwana satandre bi o moto opela wate. Ma amoni eleki oye bi mko msupa mwana ofanda bina mino bino bwandenga. Oye bi mko wana na banga kia. Ko banga wate petit biso to bata ba compréhension. To se comprenaka. Poto yebi ke risa diable ezambe na biloko muke akoya ko pelisi la bino moto so compréhension ezate abomi bino biso to boya babenga biso ba mu comprena biso to comprenaka biso soki mpuku mto alekana to loba e mpuku so mu selekete to loba e mu selekete oh mu seleke voilà so ti mu seleke ya ya loba muke ya compréhension compréhension de compréhension de makambo très très important ne pas pas niati c'était yo nyoso kwa elekana mato ino mabe mabe we bike bino moko na mnangi na mboka na bino boto ya a biso to ya soko ya to so papaya oh leho na sana mood te eh lena la muki bien te papa lo bien ngo bien lo bi okoye ba yeko la muto fandi na ye yeko la ye bible na bible ba lo ba kuna ke le lu et la nio patron en sapto répéter que le combat na mbala bati le kola nkosi est lion na moi na meme est-ce que ça si peut-être que ba fani peut-être ba fani sika moko hein lion peut-être nza la pende kanga ou te la pende meme yo na roda mi na bouke kama ko inenga kanga kaka awa soka kwelo aibika soda kangi na kingo awa pa okusi allô. Allô. Allô, bonsoir. Voilà, papa Biti a bengi lisusu. Oui. Balobini ni kuna. Na bengi ga pona pour encourager bino. Oui. Pour le bail de ba lisolo ya motuya. Surtout pona ba famille, biso ba papa, bana communauté. Vraiment tout fongola mato ya boye ezali rare. Ouais. Esengeli to yoka yango. Toti yango kati na misala na biso. Pour to corriger bandebe ebele to zalaka na. Vraiment. Na point suka bokomi koyekola moninga ezali likambo motuya. Pour motra moto azana bisale naye mais to yiko vanda ensemble et sengeli moninga na moninga aye bape moninga poto zala bien OK oye kola moninga ezali nkambwa motuya surtout pona biso ba couple ouais soki boye koliza te moye pe bo vanda ensemble ezali te amen et outil likolo tika ite bo pambwa ma amen. Merci en tout cas, Nzamba Pambola yo papa na biso
nakanisi bandeko balo landa biso balandi malamu makambu nyoso yo olobi ezanyoso tozolu kakaka bolamu na biso vraiment to banda emission na biso na temps to dépasser na 4 minutes teto pour somme quelque 15 pour la bonne année atati na 15 pour la bonne année mais toujours promettre bino que makambo tongito loba eza tellement belé nakanisi na prochaine émission lokole kozala na début ya année pe kaka nakanisi toko continuer les sous makambo sous mama ko continuer makambo za gikolo na nazo continuer na ngande tozo sola likambo ya compréhension menenga na tanga message koyi awa papa Jemai kalobi ba mama munoko trop na plateau munoko trop bozo beta trop na clavier na bino mais on est bo benga ta na téléphone bo souhaiter mi bal na bino ba joyeux Noël na ba bonne année bozo souhaiter te wana yuti pa ye moko boss nazana message msusu awa ekotelinga na WhatsApp awa ndeko Tracy Ra Ramorino Kutila alobi allô ah. Un instant allô bonsoir wana tozwi boss Jemai réalisateur na biso olobi nini papa. En tout cas, na bengi pona kote sa ba mama point pona moni bazo kome bele na bazo bengi na te pona ko souhaite ba papa joyeux Noël na bonne année. Donc na souhaite madame Nangai grâce à joy. Voilà. Merry Christmas, Happy New Year. En tout cas, beaucoup de love, beaucoup d'amour, 1 million de bisous. Tobeti lo milolo. Tobeti milolo nzamba pambo la yo. Donc ma mama ba ti ko comme bele ba benga ba souhaiter ba papa ba joyeux Noël et au sala ki toko makasi. Amen. Amen. Eyo kani. Amen. Merci ya nzamba pambo la yo. No comment. Wala ndi ba benga ngo no comment. Donc boyoki kaka makele le Giselle kuna kaka kwa. Hein? Marianne Tubila, Nde makambo. Merry Christmas, Happy New Year. Nzamba mona ya Marianne Tubila, babi benga, pesa papa, ba Merry Christmas, naba Happy New Year. Nazako tanga message ndeko nabiso Tracy Kuntila lobi. Batubazo, na yepte soki ye mom da lingi na yesi jango te batubazo reklame, peut-être te place ya fandi kuna ba lobi. Bazo reklame le sujet tabou. Babi ezonga na 2024 s'il vous plaît. si je tabou ezonga na 2024 et ezonga le Lopez ala ki nango 4 temps parce que il a fallu to lobela pe makambo. Te leto ezonga sa bakote. Le to tika bango ba ko mbula. Si je tabou ya ne prochaine yebi to loba makambo ni. Ko loba te bomba te ya mbula sika ya o découvrir avant. Papa Tracy Kuntila et maman. Yeah. Mama, Tracy. Bon, a ébité, a pensé à checker à Tracy Kuntila. En tout cas, Aza Mama, Aza ma papa, Aza ma papa. Donc, tu as aussi, si j'ai na yo, tu as à l'ango de 2024. Et aussi, la raté, papa, d'ailleurs, ça y est, malobi, les conflits dans le mariage, c'est inévitable. Ouh, tu as mis, maman pasteur, Deborah Mavaku. Allô, maman pasteur. Allô, bonne année, joyeux Noël, y'a c'était à mamie. Merci, merci. Merci. Amen, Zamba Pambola yo, a Pambola yo na bana nyo sonanda kuna. Loba mama, loba. La semaine mingi na ba mate a nyo soukone kifi panda une année. Vraiment, ça va pas pour la dino. La moutouille a tendance à la vie. Pour la conclusion, la mion soit de retenir à Kabulingo. Yeah. Pour Bolingo Zali, ma camion soit là, il a facile. Mais pour Bolingo Zan en côté, et à moi pas si pour ma camionne, que ça m'a bon moyen de dire ma maman à ma papa. Yeah. Donc, c'est que dans la Bolingo, le Bolingo, le Bolingo, so pour les partenaires, en tout cas, pour retour ça, pour moi, si mon gros n'est pas mon gros, à bâtir mon ya, mais en tout cas, pour bâtir, à ta vie, on dit que femme ça bâtit sa maison, mais sans un bolingo, tout on a dit vraiment, on a pas encore aux autres, on a un coup, mais à terme, on a un bolingo, on a un bolingo, c'est ça, tu vois, et non, pas de monde, tu vois, mais t'es un gamin. Vraiment. Donc, on a ça, on a ça, on a beaucoup de motifs. Donc, on a nuance,
ezaka rabolingo eza source makamu nyoto kuma na sepeli nza mapambo la dino amen bagona nena bajoye noel wanteliki bonani amen est ce qu'on profiter te au pesa pe papa alpha bonne année joyeux noel merci papa alpha mbote ato matibu mon mari yeah eh yimba merci à Yanzamba Pambola Yope. Voilà. Ok. Wana euti na Milton Keynes. Nzamba Pambola bino bandeko ka Milton Keynes bisoka bozali. Tozo tendre na biso male male mbe yakolo bezali ebele de to lobby yakolo bezali ebele femme sage bâtisse sa maison mama mimi outro ni atapenza lobby nyoso waneza na kaka amour. Toni atarango pe awa baz. Soki boli onka ke sili. Makamse prr ndako kwei. Ndako kwei nango ba longoli ka libanga na ka bolingo na ka so ba bareki bareki. Basali ni ba récupérer. Voilà, tu vas retirer. Mama, building nous sommes qui? Équei. Équei. Et disparaître. Bonjour, mon dernier missile, il manque encore un dernier zo sil sabilo qu'on a n'amboko autant à comme côté. Et zo yinda c'est un deuxième jour. Et zo quoi yakak? Ville est tikali vide. Et pourtant la kotonga. Et zo akabane au kak building au babande qui ango depuis. Et ça, il 5 ans, il y a un peu de temps. Mais il y a un peu de pas. Et quoi? Donc, bolingo, traître. D'ailleurs, il y a un peu de temps. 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 Mais il y a souligné qui? A souligné la matinée. Il y a pam, pam, pam. Amour, point, barre. Mata kita bamba na Bible bana na Apocalypse na bana ona se na zongi na ngoti na Genèse pona bana na Genèse na kita kiko na bana ona na Apocalypse na zongi na ona Genèse amour yenda zaka ka base yenda simbi a fondation ya nyoso to ganga wa tongo midi po kwa eswaka ba tata eswaka ba mama dialogue hey hey soki amour ezate nyoso to loba awa ekozile kanango pamba ya Jezel mat Fandi Sabolingo, Bayaya, Batata, Ya Lorette, Ya Iget, Ornella Mbombo, Binono Strebo Fandi Kuna, Namoni Ya Marie Capitan, Musika Nalmane, Ba Joye Noël Yangowana, Ba Bonane Yangowana, Tozana Kondime, Ete Nkolo na Bolingo, Nepe na Mawana Ye, Ako Kote Sabiso, Ba Capitan, Nyon, Sesika Bozoami, Boyambi yango. Bongo somona mama remise te. Mama remise aswa ki yaili banga na tongo tongo. Me lokwa olingina bakisila yaka. Na tia, tia. Na pesi pe tia. Ah, tu wana mwana msumo komu na ye tia. Ba kongo baibi tia. Mwana botami na Angleterre. Me ba pesi kombo tia. Tia, donc moto. Fe, fire. Donc wana ba mekaka yete. Soko meke na tongo na midi na pokwa. Ah, ah, oluki problem. Na mama na ye kuna, na bandeko na ye kuna, ba anti na ye. Claire. Noela. Bangonyo so kuna antuka. Ba joye Noel, ba Merry Christmas. Mama jemi ma simba bo bangandeke bien, simba e bien. Na ba na kuna bo sepela, bo sepela. Vraiment nzamba mona bino toko ba nakolo ba lelo bo ti lobi. Ba pesi bino remaka na papa J. Mike men. Bo tika lika kandenge wana. Donc Benny qui bala pas lobby y est particulier si maté ma joyeux Noël papa Didier joyeux Noël Mamado joyeux Noël les beaux tes yeux à mon néné la ça qui sirte que émission peut qu'aucun de ti aucun de na souka boy trésor image à Benguité pour à souhaiter ah na comprendre Benguité na comprendre trésor bon. Image bah lui téléphone air mon réseau déconnecté peut-être bah zo Bengu zo le canango bon lui est diminué ou bien dégagé tout s'enfoncer na bango ah mon banga ya ndeke babi a ça très bien voilà l'obana ye happy Christmas Merry New Year New Year voilà on est allé à ce basoué à couple qui bala à zo pesa bino bo profiter les lots dans l'engagement pena pesa ba oh nyonso Banda le 1er décembre, na profite po chéri nanga mo kabota ma le 25, abota ma le 5 décembre. Moi nana ye tishika abota ma le 25 décembre. Allô?
Allô? Allô? Oui, na moni to zui appel ko le kana Irlande. Soki okoki ko se présenter au yebisi biso. Eza mama Bibi. Wow. Oui. Mama Bibi Musongi. Papa Satinda ki message. Yeah. Oui. Vama. Na lobina benga na souhaiter bino ba bonne année. Merci. Et puis pe. Na relevé pe défi. Yeah. Oui, batin de la kibiso. Je crois papa boss mutaloba ki eh. Yeah. Ke ba maman bazo benga te bazo komakaka. Wow. Na lobiti kana souhaiter mobile nanga motema pasteur Raymond. Wow. Oh, comme ça, maman, my best friend. Nzamba pamuna ye na no atsika. Yes. Na ebisaka e na pembeni ya ku 5 na lingi e na lingi pe na mokili ba eba. Ayo kango. Yeah. Ku planda ku ya makambu. Amen. Amen. Tombeteli ya milolo. Azo mérité ango, merci en tout cas, merci à Pepe, merci maman mamie pour la moussa qui toko bozo sala. Merci maman Bibi. Merci. Bopesa bana nyo sokuna na Irlande, Merry Christmas, Happy New Year. Yepsa bango tolova bango so much. Wow, thank you. OK. Boendeza la kabaninga balongoli defi boyoki ango. Ba peseli bolingo love bibiti da television et le roi Irlande kotinda kwa makambo bo money love bido ma londre kaka makele wa ah bo police équipe tala libange uti abi na lobela kaka ngona cousin mais vraiment aeba ke mo kili mo bimba o balanda ka ndaka makambo ba comprendre ke don na lela effort bon li kabli bala boy yo sata na kutu komeka noko chate parce que za problème pamba. Voilà, bandeko balandi tozo ke na biso na suka tango na biso epusani. Ya lorette vraiment to sepeli mini bozo ki wana ebele. Nzamba mona bino papa George Kiala nzamba mona bino. Bino nyoso en tout cas to wana esenga ko mona bino ndebo kota ki lelo. Tozu so appel mususu alors. Tozu appel te mais tozu message ko uta na Canada. Wow. Ndeko apesi biso kombo na yete malobi boye message na ya komeli biso. Alobi mariage eza effort ya deux personnes. Mm. Botia effort a deux pour e réussir. Vedir ndeko apesi biso moi likanisi na ye alobi libala eza be effort ya batumi bale. Vedir moi sozo sala effort. Mm. Réussite mobali pozo sala effort, réussite ya libala na bino. Vraiment eza likambo ya solo. Oyo soki équilibre za bino mibale oyo azo laksa muninga lingiye opa zo laksa muninga lingiye oyo azo comprendre muninga oyo azo comprendre muninga oyo bazo dialogue ba ofande ensemble ruba créer moi royaume na bango ne biso to créer moi royaume na biso omona libala eza réussite ndeko opesi kombo te nzamba pambolo pa pio za na Canada musika na malili oyo soki bozana mwe combien na minute oyo me olandi biso na lobina yo. Merry Christmas na Happy New Year. Merci Yaya. Tozui Mama Alice Ndombele a bengi biso a partir ya France. Mama Alice. Merci Yaya. Tozui Mama Alice Ndombele a bengi biso a partir ya France. Mama Alice okoki ko diminuer volume ya télévision ou bien pousa na musika po tozo yo ka TV na yo. Allô, bonsoir. Et bonsoir maman, poussa la musique à la télévision pour te jouer comme à quelle heure. Ah, voilà, voilà. Pourquoi la musique à la télévision pour te jouer comme à quelle heure? Ah, la longue. Ok. Loba maman, tout ça n'a pas ça, toi, yoka yo. Bonsoir. Bonjour, yoka, papa, na maman, ma mamie. Bonjour, yoka, na. Toyo qui yo, très bien. Nzamba pambola mino kosho papa na uchi kokota si kolo na koya mbangu na lobi nzambe shunga na kute misho otangu na koyoka mama ni azolo bao tokomi na shuka mbani ba anji make ni ba retenir mbango mawa aleluya vraiment en tout cas merci beaucoup bonsoir na bande konyo sope bazo landa
Oui. En tout cas, qui quand Zamba joue le coup, on a tenu qui faisait pour passer la mission. En tout cas, Zamba sali, il a eu beaucoup de temps à Pinoca, malgré à la fin. Yeah. Qui quand Zamba joue le coup, vraiment meilleur jeu de bonheur, de prospérité. Prospérer, prospérer, en tout cas, soyez prospère à tous ces gars. Amen. Durant l'année 2024, Nzamba, en tout cas, fortifié, je suis à Bakissa, Bakissa, à Fourouche, à la Haute, au Sengaki, les Moron Nzamba, il est bien à Bakissa, on va pour que ça va pour ça, la Bisho. On est là même, il y a au Sengaki, la Bisho, qui est en Nzamba, Fourouche. Amen. Papa, que Dieu te bénisse, papa, que Dieu te bénisse. Amen. En tout cas, soyez vraiment prospère à tous ces gars, des gars, la Roubi. La mission Amen. Amen. Manifester partout en fait ma voisine la bichot amen la bichot en fait batouillon sur la église la bichot c'est vrai il y a les hauts et les bas mais tous à la carte de moto tenir ferme amen amen voilà c'était ça mon message oh merci Yaya Nzamba Pambola Bino te souhaiter Bino joyeux Noël bonne année amen. Nzamba sala bino bolamu, nzamba sala bino bolamu na mbulo ya sika. Merci ya tokomona na. OK, bye. Tokomona na kaka mama de gros bijou, je vous aime. Amen. Merci beaucoup. OK. Amen. Mama Alice Ndombele, aza mama moko apesa biso likanisi moko aloba na biso alobi ndako ya libala etonda kate. Abinda kwa libale tonda kate, po mwasi, soko akena wenze, amoni eboka, asombi, eko zwaka plasi nandaku. Soki lobi ake, azana bros nandaku, mamoni kombo moko, umona lobi, eh bakombo, oyu bakombo abien ya makasi, oyu zalaka bien, eko ya nandaku, eko zwaka plasi. Donk, ezo sale makaka, ndenge wana, mama nangai, Nzambe, apambola tozwili susu, kolo mususu, Yande kona biso Frédéric Muyesu abengi biso wapi ya bungi azawa na ndambie oyambie yeah ikati halo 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 na luka iku tuna monete halo abandela zera oh azaliawa okay halo halo papa Freddy halo Oui, allô? Oui, allô? Oui. Allô, allô? Allô, papa Freddy, toi yambio? Ton pensio maloba? Ouais. Shalom, mes couples qui bala. Shalom. Bonne année, bonne année, bonne année. Merci. Na pensi, bonne année. Na the best boss ya Evan Bath. Amen. Michel. Tonika koloba boy. Émission d'accord à Macam, Ezali de Pest, na Londres, pourquoi pas, n'Europe Mobimba. Amen. Tozali Koloba Kaka, na ba téléspectateur, au bala narabiso, boye ba ke tozala besoin émission et kende, ti na mokili Mobimba. Et c'est n'y a que Nzamba eba kat na ko protége vino. A protégé pe équipe Mobimba. Amen. 2024, Makambo, Yakitoko et Salama. Amen. 2024. Tu vous appelles une émission où tu l'as dit que couple qui bat la boye bisabiso. Histoire nabino, témoignage nabino. Yeah. Et vous allez toujours nanda kwa Makambo. Amen. Tu connais ba Makambo. Nzamba pambo labino na pesi Happy New Year na bandi mignon sotu à Londres. Pe batonyo tu vas aller kolanda biso. God bless. Everybody. Oh, la bonne sanité mis à mort. La femme a tous les dons de la femme. Alléluia. Que Dieu puisse le bénir et puisse lui donner encore la sagesse. 2024. Amen. Tout célébrer encore. Amen. 20 ans de mariage. Amen. Tout ça va tout sous goût. Y a les balles. Oh, mais là, ma balle, il y a une année. Il y a trois mois. Dans 2024, à bout. Pia. Alléluia. Ah, merci, Aya. Tobete Lyo Milolo.
to beteli yo milolo pe to lobina mama premier ministre nzamba pambola ye nzamba sale malam nzamba sale vraiment malam to sana bino elongo alleluia to so tendre vers fin ya emission na biso bo limbi sa poto lekisi mo atango parce que zaki pina ne lengi nango esengela ikaka to zo mo atango oyo mais to silisi pe makambo nyonso to zaki nango te na kanisi na prochaine émission to ko continuer li sous makambo na biso po to kende pe ko banda mobu na biso malamu mawa ezali kaka ke nazo mona mwasi kitoko lokola Giselle Mate nao mona ye me abengite po a souhaiter papa babiloko wana abengite abengite o oh Marianne Tubila abengite ba téléphone ba ngezo le kate divine o bengite akomi kaka il a fallu bo benga bo souhaiter papa c'est vrai que téléphone ezako de connaît er moko to ebite pourquoi mais en tout cas to sepeli na bino ba oyo bo bengi pe ba oyo bo bengite nzambe apambola bino journée alelo ezalaki mingi ko souhaiter bino makambu malamu na mbula oyo ezali kobanda na mwa minute to tikal nango na pesi maloba epa ya mama a souhaiter bino makambo ya malonga bongo na sima nango to kendo sala likambo ya suka to sala ka mama zwa maloba nga malobe katana ki pona ngana profiter na pesa ba happy birthday na bande ko nyoso oyo ba zo fêter anniversaire na bango na décembre ba o nyoso ba landaka ndako makambo ba o nyoso ba sepela ka landaka makambo na ngana pesa na happy birthday nga pela pesa ngo live bo saka na kati kibala chéri kibala oboyi penza a sa mokili na yo poso nga naza o naza boye aparta nzambe ndenge akelanga se kibala donc kibala zoba happy birthday no en direct live na kata heaven ba amen voilà amen. Et puis tishi kibala très fâché parce que jour le 25 maman abosa na ko pesa ye happy birthday na téléphone mais tishi kibala pa ozali ba happy birthday na yango wana ya minene ya minene bino nyoso bo fete anniversaire na décembre ba bazo fete lelo ba o ba konye ko fete le 31 ndako makambo mama makambo ba boule papa ba boule apesi bino happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Et ça spécial, happy birthday. Kofolo. Mawa. Papa Babou, les gens, moi, Voilà. Et c'est moi mingi nebo ozalaki wana pona biso emission ango ezalaki kitoko po yo zalaki ezalaki kitoko po yo chaki poa ko bana to banda yango ane oyo kuna to ya so ane wolo to comme to 6 2023 ezalaki malamu po yo ozalaki support ozalaki tango no soko kota er no soko partager yango na emission oyo ezalaki nzamba lola mona yo ngana koko sengela yo tamso ongana ko sengela yo yango te za posa motema metika nzamba lola apesa yo ndenge yo sengelie ako kisela yo ba posa ya motema na yo pe na bakisi kaka ndebo yo kanaka wana tango kina na kuku kuna ko lela ndebo yo kanaka na ina priere ayano la yo ane 2024 tanto zo kota ngo yaka na témoignage je poli ko benga te se ko témoignage akonto ko jela ngo siko yo ne nini likambutela banjo ko benga tanto nzamba ko saila yo ko benga alors nzamba mona bino esengzaki ya mingi to sisa to zo sisa to la ko ndima to koza 2024 to sisa ona kimia ya ya Yesu o mo kilepe sakate e accompagner bino le 28 le 29 le 30 le 31 na 01 le première Europe Sabino date au to ya kokuta na susu na janvier poto sepela elongo. Merci beaucoup na bino so kotaki, merci na bino so kotale lo kotaki te na monia ikernete
na ebite soki po mezali na ebite bazo Gisèle Matte ausenga numéro ezonga please alingia benga te to si bon numéro bazongi c'est le numéro la l'entretien a profité fille de Dieu Masiala au kotina retard menzamba pambola yo happy birthday eza birthday na yo Merry Christmas. Happy New Year. Happy New Year. Nini lisusu to souhaite yote. Bon appétit. Bon appétit. Soki posio lia ki bonne digestion. Nzamba pambola yo. Voilà. Tozo se la ya Gisèle Benga. Pa pepe. Ya Gisèle Benga pso na kuku. To yamba yata na atana voiture na njala so retour. Asili ki alo bifwa Benga kaka ye fwa presa. Ape sa kaka mobali na ya direct. Wana sa raté mais... déjà. Ya Gisèle au raté tenza ki moulaï. Oh, yete oui. Ah, akoti kak. Allo. Wana sa raté déjà. Allo. Allo. Oh, hey. Ya Gisèle Matte. Happy New Year, papa. Happy New Year, mama, mami. Merci, merci. Happy New Year, na balandi nyonso yanda ko makambo. Amen. Na pe fufufu, Happy New Year. Na ye moko ye mei, moko nza heve na Baf Studio. Na madame na ye mamukas. Amen. E na pesi susu, na libota na nga mobimba, telmana za femeki ya ba femeki bele, na pesi ba happy new year, na ba femeki na nga tu kote ba brava na nga yi. Amen. Kote, kote ya mobali na nga yi, na pesi ba happy new year. Amen. Na Yesu suko pesa happy new year nangai. Yeah. Na yemiye. Papa Kalula, Jean-Jacques Kalula. Yeah. Yemiye wa benga nga zizo lase. Wow. Oya pesa nga valeur na miso ya bato. Amen. Oya kongisa nga mama ya 5 bana. Wow. Oya latisa papa nangai veste na ba mama nangai mafu. Amen. Bah happy New Year. Zambia continue ko bomba. Biso Zambia continue ko sala biso tout. Bolamu a continue ko keep biso na 24e porte vokota depuis toye bana Zambia continue. Ative la ki facilité. Mais of course. Zambia mukaraka na centre ya libala na biso a continue toujours ko bomba biso. I love him so much. JJ Kalula ndik na mesana ko bengai. Amen. Amen. Oh. Yeah, tu kambo li su funda ko makambo next year makambo gitoko ya su paske e lo pambo babiso. Mama na ute ko lobelo ko moko pete se ba conseil ba pesa ka ikota ka ti mama bi ikota ka. Ikota ka. Zambia espire bino su su koleka koleka a pambola a pambola. Bino na kombo a Yesu to mona next year happy new year and oh, merci aya merci nzamba pambola yo papa Kalula obimi mutone sengo ata na dernière minute asali pena violence numéro kutu balongola ki mazongi sina numéro wow en complicité quel amour nzamba pambola année prochaine lobi bozoko ki sa 24 ans ya mariage Ezape 2024, ooh. Na kanisi toko invite bino, pour esa coïncidence te, to benga bino bo yapena a en émission, to soloana bino to yeba, bo sali nini, po 24 ans koka, to benga bino année prochaine. Ego zape occasion, oyo, to yembe la bino a pona mariage na bino, to kumisa nzambe. Nzamba pambo la bino. Na kanisi toko mina suka ya émission na biso, mm-hmm. Vraiment, bolimbi si biso poto le kisi moi 34 minutes. Wow! Et vraiment, nzamba pambo la bino pona patience na bino. Tolobi na bino kaka pona wosuki sa. Bye bye. Daniel.
na bomo ibotika koluka yena lilita e Yesu Yesu ya ya yende bolingo ya motema nangai botika ngai na yembela yebo Salina bomo alongi watikanga na yembe aye anga bolingo nanga ya Yesu ya ya e ya ya bimi molongi yango yesengo nanga ye na yebinga ipena kolonga pona yeo ayo bolingo nanga ya Yesu ya ya e Teo, denga espoir za teo Yaya sekwi boti kanga na binela ye Anga boli ngona nga ya Yesu Yaya Ayo nga gogote, nelonga nanga yo Natatoli Yesu aza molongi, denga yo Lisekwa nanga ya Yesu Yaya Chama sumunde liwaya ya sumuka kite Apesa bomo iponga na vika Enga yo Zambie langa ya ya su ya ya Banzambie na bango bakufa Batikala na malita he Sango pamba mabele mela bango Yanga yesu baluka ye na lilita he Bakende kokuta sebilamba ya pamba Anjalogi boni bozoluka moto na bomo katina bakufi Anjelo alogie boni bozoluka nzambe na bomo katina bakufi Mabele eko katite ko bomba ye o Wete sosola kie mokeli nango e Aleluya e
bomoi. Zambali na zana bomoi. C'est la joie. Bougez, bougez.